L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Na hydrogène, nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga no te. Papi Gen tolobela vie. Avec Adi Lodolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux aujourd'hui. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen tolobela vie. Papi Gen tolobela vie. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Napesi bino mbote partout bandeko bolandaka biso ngai ça va j'espère que euh, bino mpe kote na bino ça va merci na grande équipe atolobela vie merci également na bandeko baza kobenga biso un peu de partout oyeba que nous sommes de cœur avec vous surtout bandeko na biso ya maroc parce qu'à très bientôt peut-être soki nzambe alingi pourquoi pas Papi le roi aza wana Tony de Best baza wana bandeko nyonso baza wana merci également na mon beau-frère propre Jérémy Mboma na Canada merci na yo merci na IP Diego Kao pourquoi pas toloba merci encore na Zina Godema Kulusu eh, Washington merci Eric Shimanoka merci Pinose merci et merci bandeko tout oyo bobengaka biso conception oyo toza na besoin ya ba grand c'est-à-dire nde tolobaka il faut topesa luzitu na bato bamona bakulutu na biso bamona po ntango bayaka poto biso tozalaka nanu te la porte est ouverte moto nyonso oyo aza na mboka moko boye okóma mboka wana avant abenga biso obetela biso lisolo ya mboka wana ezalaka ndenge nini okutaka ndenge nini changement eza ndenge nini est ce que misala ezalaka est ce que est ce que po baloba poto echangea poto ya maminga bato ya paris mais lelo exceptionnellement tozoyamba moto moko avanda na suisse masolo ya poto ya suisse ya 1982 ah, jp mandiango bonjour bonjour papi gen boni kitoko obwakisa nga ya mawa trop te nakobwakisa yo te oyo oza base te ça fait longtemps te oyo oza base banda kaka vie defa daya obenga bopa un temps nzimwaka kisisi kitia kisisi kitia ye moto apesa nkombo wana jene jene amne eza na kimia voilà eloko na koloba wana elaka na mpasi neti lelo kibuti kimunu lolendo matomona amne eza toujours na kimia voilà boni boni bitabe bitabe kitoko esalaka mbote pa bitabe neti na film bitabe na wana me yo oyebi te te des fois te te bitabe mpena bitabe mpena bitabe ya kotela ya kosakana te voilà jp mandiango je crois que toyambi yo mpo tomeka kosolola toza na conception tosalaka lelo exceptionnellement toyambi yo oza motu ovanda trop na suisse c'est-à-dire bapoto no bandango na suisse donc toza na besoin mpenza toyeba conception eza kaka mpona bato bayeba tosepelisa bato ya kala bacomprendre c'est-à-dire mwa nostalgie wana ça bato mwa bien yo koma poto na 1900 combien nga nakoma na fin 82 début 83 sikoyo oyaka poto nde nakino d'abord oza na commune nga na mwana njili ok bolobaka siloba ogangi su nini nagai parce que nayebi ke non nayebaki kaka ndenge nayebaki ah ndenge petit nani petit na nga oyo comment il s'appelle archevêque lobobo ndenge azofinga yango wana te wana aza petit natokange awa ntango bato kokunda champion ya magushi nakangaki ye bayaki na tshoura mboma l'imbattable tshoura mboma na maître alain na bato moko bayaki wana boye yanga nsaki ye bune peut-être elaki ndenge aza na imbattable moto akotuna ye te te biso to bakisisiki tia tellement alobaki première fois bato bakipe te moso moto akokipe yo te moto ayuma te deuxième fois troisième fois quatrième fois. José Wanduka apesaki nga mpe rapport na bino tokipe te. Mais biso kota bato bankita nake mpo na champion ya Magushi. Que son âme repose en paix, mm -hmm. bonne sec. Ouais, toujours. Donc on est ensemble, hein. Donc remercier tous les judokas. Ndenge bazalaki wana, en tout cas, esalanga plaisir. Esalanga plaisir. Naluka maître Ziko partout, babi aza kuna. Mais naomona maître Ziko te. Mais nayebi ke maître Ziko azalaki balengole. En tout cas nasepelaki. Nasepelaki makasi ndenge elekaki. Eloko ya liboso nango lobe yali soki mpe personne mpe abikaki ezalaki mpona champion ya Magushi. Maître Magushi taba kokunda ye tala kaka mais moko bankita mpe kaka bayaki na simbi ye devant Tshuka Mboma. Tu peux demander à Tshuka Mboma. Na bino petit mais yo banjilo basali oyo. Bon njilo ya grand monde. Yo koleka te oluka ba risque wana. Okoluka te nga nayebi te mais na vie koluka problème te place eza te. Pona poto ndenge etambulaka bakotrike yo. Bakotrike à tout moment yo yebi to vano na parler ba trike yo. Donc olinga tozalaka na problème na bato. Moi je nga na ba camarade na Bandalungwa, na na ba camarade na Kimbanseke, na na ba camarade na Matete, na na ba camarade na Kasavubu, na na ba camarade na Gombe, na kolekama na télévision na nofinga zone moko boye pourquoi? Ezalaka te, mais napesaki ye mpe conseil. Na bino je crois ezala mbala liboso mbala suka. O te na bota mpe na njili ngai nayebaki te kabota na njili. Ozo comprendre? Na panique wana kaka. Ete ngai na bota mpe na njili tuna Machuda. Machuda nabenga Tshuka Mboma, nabi Tshuka Mboma vient mpe. Est-ce que oyebi makambo Tshuka Mboma basali neti hein? Nayebisi ye, na bino soki eyaki ma gauche te. Tokutana nde na kuzu. Ndenge ezala ndenge mosusu. Po kofinga bana njili te ke oyo basali te, ça se fait pas biloko wana. Biloko ti tokoli ti. Moi j'ai 62 ans. Papi Keni oyo imagine make nga naleki na tele bana kofinga mutu na bana koloba bote. Mais makambo mosusu ezala komona epousse mutu na mabe. Epousse mutu na mabe po zone yango ofingi yango première fois na biti okara. Nga na njilwa de naissance. Na âge na nango futu nga tosangisaka. Ya neti nga nayebi njili na quartier, na 13 quartier. Nazo permettre na bango njili banda na esuka na quartier 7 non. Yo bato ntango yo olobi ndenge wana boka soki baza 8 9 10 11 12 13 baolingo? Jamais. Alors, faut tozala bomoko. Sagesse faut elekaka na mutu. Ok, voilà, mais quand beta biso sikoyo, oyaka poto ndenge nini? Nga nayaki poto na longwe na ndeka ezalaka na Lufthansa, na ya à Lufthansa avion ya ba allemand. Osaki ndenge na bopo keti ba Lufthansa, ba Lufthansa osaki ndenge? Kasi billet tosombaki ya kuna te. Parce que on doit s'en aller Kinshasa pour que zombo osomba billet. Ah, solo ka ndenge ezalaka. Ti yosi mama poto solo on expliquer que nini nini. Non. Bolobaka. Omona cop mo peka obimelo ka boye. Ya neti bon, na opesa ka exemple moko hein. Nga koko na nga. Koko Mbondo. Koko nani? Koko Mbondo. Akufa asala nati ba 120 ans. Ali koko ya bakoko ya bakoko oyo aboti mère na nga. Avant na Bandalungwa na Bukaka. Na 72 nakende kuna. Aluka moto aluke basili. Nga na luke basili. Abi na nga alobi yo mwana na. O mwana nani? Bayebisi ye mwana Luila. Abia Luila nayebi ye, yo nayebi yo te. Na 72 hein, moi j'avais 12 ans. Abi na ngai po abimisa solo ya masuba, amonaka tsu te, bato bakimaka ye. Na Bandalungwa na Bukaka. Mais nga na luka ya basili. Azwanga kotisa ya elamba bukakanga ngai bo aloba na makambo mosusu boye esalaka ti lelo. Ti lelo. Abi nga mona okunda ye, mais nga na okunda ndenge ese na na mbongo ya okunda. Na 12 ans. Aye kufa sikoyo na après 3 ans aye okufa na 75. Moi j'avais 15 ans. Mère na nga azolela ndenge koko, koko, ba koko na ye ma akufi, yaki kokolo na ye. Mère na biso sikoyo aolela. Ngabi ah mama eh, mama azolela boye esali nga mpasi po mare nasala naoloba soki mokolo koko nde nakufa fa azala na mbongo. Mare azalaki na mbongo te. Nga sikoyo mpasi wana nazwi sac na nga, nazwi eh, kimono na nga natie na kati mpo nga so nakende entraînement jamais nalataka kimono boye. Fo natyango na sac, nabimi nake na ngai discrétion. Ya te kolata ceinture olati boye okende te. Moto aloba nanga likambo na maître Chihuahua yanga bano botola bato ba ceinture so amoni oyo abotolo ceinture idéologie ne ya maître Chihuahua. À part idéologie mosusu nazwa yango na tenkumu oyo beso ya misato ti mystère des zen tenkumu oyo na mokomboso. Brice Makabi, grand maître Brice Makabi wana kibuti sikoyo. Bon, entre parenthèses, hein, dans l'entretemps nanga sa ide sungu maître ide sungu na okende na seti boye namona femme moko boye abenganga Jean Pierre yaka nano nalingaka yo kolingana ndenge te ya mwasi na mobali abi nasepelaka no trop zwa biloko kono otekela nga nazwa babiju ngai nayebi kaka oyelanga soki 1000 zaire biloko mwa ndenge wana nakende mba masala mo boye Jean Pierre nef napesi ye yango atala oh mais eza or ti nakende na simba azikita mpe bamasala ngai totala bango mpe na internat totekango nazwa mbongo ebele nake suki entraînement te nazwa fulafula na ngai na bua mpo kasavubu banda longwa nabenga mare me mama yaka toke na bar mo bo rasta ezalaka na bukaka kaka wana tofai na mare mare lokola omela regla asombi regla me mama tala mbongo nazwi mare nasabi ozwi mbongo wapi mbongo ebele boyibi yango Jean Pierre mana abi nayebi koyibaka te mozwi mbongo nabi te mama naokende entraînement namoni femme moko babenga alobi na ngai natekele biloko nakotekele yango bapesi nga aleme nasabi koko nalobaki yo moto okunda ye. Oza comprendre? Bon, nayebi si oyo anecdote wana par rapport ya mbongo ye. Bon, il y a des choses qui hein, oyo eyaka naturellement parce que moi je crois que la force créatrice ya mokili epesa biso tout na nature oyo bato oyo bayebaka te. Fo yeba neti exemple napesa yo mpeke banzete ndenge ezalaka boye nzete nzete ave bota fruit fo nzoyo aswa yango soki nzoyo aswi yango te nzete wana ebota fruit te. Mais bato mosusu mpe bayebi te. Toyaki na petite sœur na ngai Claudine Kinwa il y a 3 jours nazinga kemba tovai na restaurant tokolia Claudine Kinwa nzoyi moko aye pa Claudine Kinwa. Ah, Claudine abengani nzoyi obengani ndenge ezala nabi oh Claudine nzoyi babengana yango te oh mandeko yo misiki te nzoyi kobengana yango te nzoyi ememaka makambo ebele ya abondance. Oh après 20 minutes okotuna Claudine Kinwa bango elekaka na ye moko ayebi yango nzingaki babi ah vie eza nature fo yeba yango bainitie yo koluka no makambo mosusu mosika te yango wana faut savoir respecter les gens. Bon, bref, mère aye comprendre yango le même koko na ngai apesanga kaye azwi pa kaye yango napesango pa mare mare azwa kaye abi ah kaye fallait tikala mais comment yoka moto ozwi yango yanaki ntango sikoyo pure na nango ti lelo wana poto nasala traduction nango bakoko wana baloba na koko na ngai aloba na nga bitumba c'est la force, c'est la raison. Mwana mwasi babetaka ye te moto oyeba kosimba ye te moto azolukila bitumba soki ozosenge pardon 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 ale biso tokopesa force wana kokenda loyenge te kobanda mutu mpo soki mokolo kobanda mutu na nko bakobeta yo mais tant que kobanda mutu te mpo moto akobeta yo wala très difficile mpo oyebi mutu mosusu te état d'esprit na ye fo mikitisa masa na yo fo ebake o master soki moconfondre makambo nyonso to wana omonaka wana merde un jour omona bukokoti okwei na biso ozo comprendre. Très bien. Allez, nafuti billet naye mpe poto nakomi na Algérie barefoule biso so barefoule biso ndeni. Algérie? Na Algérie toyaki na deux Congolais baovoyage na ba LP laissez passer hein. Visa te. Mais or ngai fallait na voyager sur na visa. Congolais ya biso? Congolais Brazzaville. Ah, OK. Dans le bako Congolais Brazzaville te parce que c'est le même peuple. Bon, on explique ndenge ya ngambu. Bavandisi biso wana lobi nango tozala iteya. Oh, mais comment? Tokotela nga kati ta mosusu correspondance te. Nzoka nde bazongisi biso ma Brazzaville. Bourg central. Soki bakongola babi, oh, mais yo bazongisi yo mpo ani? Oh, bakongola baki na babiloko na bango mabe. Soki bango baki na confusion, bayoka toyaki kaka trois noirs. Donc na nga mpe nakaka na bango. Mbala moko baki na ndeko ya colonel, babenga colonel, colonel yango ya babonde, bayebi colonel, mais moto moko aza wana ayebi nde makambo te, mais barefoule. Ah, babimisi mpe na nga. Tokende Pointe Noire. Pointe Noire sikoyo ngai bato bayebi ke na ye poto, oyo nde nakomi na Pointe Noire. Babi non, lokolaki na biloko moko boye mpe ya valeur awa, tobeta tour na Kabinda. Toleki Masabi, Masabi, Kabinda. Na butu wana kaka boto olala masasi ya bongo, nana yoka masasi wana te. Yebaka na Kin wana à l'époque masasi na Kin oyoka masasi ebeta. Butu moma bu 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 bu, obike na tongo na kima. Na bi Zaire eza wapi? O te fozwa kara oke na Mwanda. Nazwa nini oyo mpo nayebike na kokufa. Nga na Kini nakoli na Kini nayebi na makambo masasi te. Bu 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 te nayoka yango na butu na Kabinda na kima. Na tongo tongo babi te vanda nga bi te te pardon nake Mwanda me na Mwanda nayebi mutu te. Na Mwanda Mwanda ya Mwanda. Nakoma kuna na otambolaka bo natala garçon moko parisien nabosanaki te aza ndundu garçon moko gentil azwi nga na bo yo nini bien yo utu abenga te nakokende poto me barefoule biso oh bokokomi ya ndenge naexplike wana boya bien non c'est pas grave navandaka kaka na palais na ye sikoyo navanda na palais mpo na wana motu te navanda kaka na palais jour moko esprit moko kaka boba bo biloko nayaki nango mpe boye jongo mpe abeti ngai yango natala biloko na esprit biloko ya te ah asala ndenge jour mosusu no toki ngai na maître alata kimono mona alati mpe ceinture ceinture noire tokende mpe na dojo mpe asalakisa bato wana mwanda wana mpe nga mpe navai na otanga kaka bo mais namoni ke biloko mosusu azolakisa wana eza yango te apesa yango bien te donc niveau na ye fo azala ba ceinture orange mais alati ceinture noire akopesa beyani kutu akokóma nango ma natiki nanga mpe oh non fo nga na na prendre yo nga mpe namela ngenge kaka ti lobi nango toyana mpe pompage nabi te nga mpe na sport o asenti nini naboyi mpe kolakisa eke nga na supérieur na supérieur nabi te nasalaka kaka boye kaka o te ndenge ozosala amoni ma question na ye bote na ofungola osikoyo na explike ye abino oh me nga kutu barespecte nga kasi mpo bayebi nga maître soki tozoki sikoyo na ndako nga nazopesa sikoyo bayane na oexplike ye makambo so ndenge eza tala boye tala boye dans l'entretemps na oexplike mpe ju ozo comprendre mpo biso nga nasali gojuriu mais naye kosala ju jichu pa maître molf je mucheche pas maître molf mpe or maître molf moto apesa ye ju grand maître samouraï azali awa amoni yango na opesa na ju na opesa sikoyo na gojuriu na lantela ya shotokan mpe sikoyo mpe tobeta yango mpe sikoyo mpa grand maître chiwara ozo comprendre abi ah mais non tozala nga na yo mais sikoyo moyen alakisa yango sikoyo okende alakisa ke na nini eza te nango olakisa nini na kuzu wana nga na Mwanda na Mwanda ko bo jour moko nakende kaka bo navandaka na kala moko abenga yango so nabosani kombo na yango te de la côte navandi kala naka boba bo natala jo moko akota bo na mindele jo ayeyamba ngai ah mandi yango natali bo petit nanga moto totalaki na ye na mwaka totalaki na internat abinga na uti Europe na ye awa ngai o yo osala nini nasibika bino nga ah mandi yango zwa mbongo oyo oya na Matadi nazwi babisi moko bapwela bindele je crois boma boma Matadi koma kuna eh, Politi na palais. Azwa ma chauffeur apesa ngai. Soki ake boulot mpo aki mokonzi eh? Pesa nga kaka kaka etambusaka ngai kaka na buku wana matadi. Mais nga motema eza kaka wana te. Ambiance akosala te nga na place ya bona otikala kaka. Masa na nga mobo Richard Toga akendeki mpe Matadi na kidiba ndenge ezala amonaka ndenge na makolo. Amela moni motu moni ete bandiango. Babi eza ye. Babi te eza ye te bato akendaki poto epesi neti eh? Bamojo yango mpe eh, mwaka. Franchement ça événement. Sikoyo pendant tout ce temps na Kinshasa bayebi te na Paris. Bola apesi nga mpe la nake mwanda mwana mosala siko commerce eh, Kabinda mwanda Kabinda mwanda eh, mbongo neti na film. Esprit sikoyo encore bamwanda wana sikoyo soki oyo esprit te otikali kuna. Poni basi oh, basi bamuna misiki te. Ah bon? Oh. Soki oza esprit te otikali. Tikali. Donc omona ma motu moko Abala na mabala. Abalani kuna baondima te kouti njili de njili okota libala obala sikoyo na mwanda. Ouais. Bu vrai ba ambiance koleka kutu kini. Kolia kitoko mwa. Ba crevette wana eutaka na nini na na nini? Na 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 na, na océan, na mer. Ah! Ba misi mosusu namona yango kuna ko na kini na tika omona yango te. Olia kitoko makambo tu kitoko marché donc business kitoko. Bwa nga bi te nga lokola buna eka nakende kaka poto. Tozwani na vie na nga mombo keso na me repose en paix. Vie couche, vie méthode. Ya zwanga bo pale na epai na to. Tokota kutu kwa boye na avion. Ye wana avion ya moto auti bilanga makoti na avion. À l'époque nakabina boliti na avion. Bu Luanda, Luanda wa tovandika bwa tobimaka boye na nanga na billet te na eloko te. Viens abimisaka ndenge wana bu pale na ye. Tovandi na pale nde bakangaka bato baso nga kobanga na kati ya ndako kaka. Kati ya ndako navandaka. Sikoyo tellement naki isolé Papi Gel na mokili tosalaka bolamu. Fille moko azalaki en face na biso alinga nga trop comme ne Kati. Ya muta muta ya muta mboka ni. Shungu vraiment ya nini oyo? Ouais. Omona benga venka nga po mulanga na bango nayebi na nga te mwana kepi to to kosolola to kosolola. Omona eh mo pe na poko na kiti. Nzo wana jo moko azalaka wana boye ya mbila atsala agarda ba magasin wana hein. Buna yeke nga nazwaka mwasi na ye. Nazwaka kutu mwasi na ye leki ya fille wana Kati. Ngo mwana ye mpe buna mati na kiti mpe. Jour jo alinga aboma nga. Azi kama na bi omoni mwana mobali wana lelo soko aye na oboma ye. Bete masasi. Pokona masasi ebetamaka mwana mwasi na ngai. Nga mpe sikoyo Kati mpe abengi ngai na ye na okende. Masa na abengi ngai. Abi na ngai yaka na. Yanga cigarette. Nazwi paka cigarette. Napesi ye. Abi yo okende pa nani? Nabi te nakende pa Kati. Okende pa leka Kati te. Nabi te pa Kati. Abi lelo bako baboma yo. Masa na ngai naboma yo. Maintenant nakomi te. Soki aye na expliquer ye. Eh, papi ke ngai nasuba te. Mwana kende ya te nazonga babi te kende asalo te. Nakende ti kati kati aka solo kuna ti kati ba ti oui ayaki mabongo abi non. Nga nde moto nalingaki ayebi ne kutu monoko te. Wana nga bogar hein. Echange pe te? Te nakoli te 70. Tozaka bogar. Oyebi ke navanda ata nakitaka natala John abenga ngai bina ngai wana chance lelo na ngai naboma yo. Boye ale na ye mpe bu navandi ndenge ezalaka navandaka na palais vieux faut asala badémarche te vieux mpe asala mpe badémarche te ndenge ezwaka batanka boba bo jour mosusu nabi non nabimaka nakende oluka soki okala boka soki nini yango wana bamarché na bango wana nga otunaka nakoma kuna boye neti nzambe moto amemanga nekutana masa moko joski mandiango na eda ye grand frère na nga que son âme repose en paix général Ngola Massa Mandiango grand prêtre Kabila moto aboma ye viana moto asalaki biso lelo nga natanga mpe na baniveau neti ya likolo. Bacollège ya Kisantu, banini. Mwana liboso azali awa, Esprit Ngola. Mwana vie mosusu aza na Afrique du Sud, mosusu aza na wana Gingola na Afrique du Sud, mosusu azali na Londres, nièce na ngai ya Besina Ngwala. Ngwala na komba tante na biso quoi. Viens na sala ke biso tozala vraiment boye po totanga na ba famille présidentielle na nga na petit na ngai, prof sera afutela petit na nga na nga. Parce que l'école, soki bato babule kaka biso to bazala nzoka nini te, vie wana moto asala biso tozala bo vie baleka ye. Dommage, ti lelo nanga na mpasi ya grand na ngai avant na Luchacha. Bon, amna eza toujours na kimia quoi. Entre parenthèse, na likambo oyo vie na nga wana edaki Joski wana, nga na Ngola na mare du Joski amona nga, abengaka bino mandiango fo nasomela lupango. Ngabi eh, lupango nini osomela nga na Ngola? Masasi ebetaka betaka. Nga nazokende Poto, abimisi nanga passeport le même jour, billet. Parce que vie na nga mpe ayebaki te, vie couche ayebaki te. Parce que fo okende, bato bakende otika na aéroport, masa yango azovoyage na ye, abima ndiango nzela likolo, bagangi bango otika yo. Nakende na passer Sidonie na ville, nakoma na vanda boto osolaka bo natala bato baye wana bambila ono bobima libanda, mokonzi aye bima libanda, jomo akota kuna botala mbinga. Nga navandi kabla boso na poko yango na voyage lelo nakende Poto, nga nanga kuna tikanga vraiment. Il faut voyager le même jour. Le même jour wana ko visa makambo tout fallait mm. nazwa visa nayebaka ya Yougoslavie. Mais correspondance ya na Italie. Donc fo nakita na Italie, après nake Yougoslavie. Or so okiti na Italie mbala moko, wana droit ya kobima aéroport. So obimi mbala moko, obika ndenge ezala te, kintubu obendani. Ah, visa mpe epesama destination na ngai Yougoslavie, mais fo nasala correspondance na Rome. Okita wana mpe bo jo wana abenga bato, natalaka bato babenga babi no bino to bobima, tobimi. Parce que lieutenant colonel yango ayaki kuna, mokonzi à l'époque, petit na nga mo boye aya Poto ka aya Angola kala ntango bazwaki indépendance, sika petit yango aya. Soki natalaka petit abenga ngai, oyo bino to bobima botika nga na moto. Nga soki naotala petit yango mbinga, nzoka ni petit na nga oyo akende Angola kala. Oza comprendre? Aloba nga na portugais, nga na portugais te. Abinanga ya Jean Pierre Sava. Abinanga lingala? Nga oh. Oyebinga nde ya Jean Pierre, nakondima te, mokonzi ya mokonzi. Abinanga nini ya Machombe bon, ya Mandiango, ya Mandiango mpe na biso mwana tante na biso. Nga bia ya Mandiango mpe azali bongo Kapela, Kapela tokanga na parcelle dozo kapo biango oyo ya Londres. Ngabi Kapela aza bien bongo ya Adrien. Adrisha motomètre. Adrien sikoyo, Adrisha motomètre. Ngabi oui, ye Adrien aza bien. Ah. Yo nani? Apesi kombo na ye, nasota na yamba ye, toyamba na sikoyo bato bacomprendre te koma koyamba mokonzi boye. Nga biso lokola esprit namoni mwa petit make petit sikoyo nana soki oh petit nanga ndenge nini petit. Ngabi ah viemoni mpo nafungoli yo ese yo kobenganga petit. Ngabi oh, mais okoma mbinga boye pwani o te? Nakoma mbinga boye mpo na nini? Nakendeki na Kiba, basala yo bakata ye banini batextile yango nakoma Bakastra ye. Ngabi abi sikoyo yo problème nini? Ngabi te, nakokende Poto lelo. Abi ah, okozela te, zela moke. Sere wana tabengelaki yo ye to nde? Te, sere wana onobima sikoyo na ye. Ok. Ecoïncide kaka. Omona vie, soki osala bolamu okutana makambo mpe kaka ya malamu. Eyaka hasard te. Okende na nzela moko bomona baye batuti yo. Tala nga na okende na palais na nga, nakiti na nini na gare, nazoya. Nakoya mbula ebetaki ya omoni bande banini eglisaka bona bu nakoya mundele moko ayaki na nsima na nga liboso nakoya na mbamoko bu mare aku abengi nga pepa kunji mare aku abengi nga obika ta natelama nazwa telefone ah, mare aku mare abanka moto ayaki na nsima na nga aleki oyebi ntango aleki car edevia place wana eboma mutu enyata ye contre na misu na nga mare ako alobi na nga oh mandeko nini yango paniki wana ocomprendre te. Na biso bakongo eyali balobaka mwana mutu kaluta vwangi diyinga. Mwana mutu kaluta vwangi diyinga, c'est-à-dire euh, mwana mutu soki aleki azala couvert na voile ya nzambe ya mpungu kwa tulendo, mabe arrive te, mabe soki koya eya après ye sa alekaki. Oza comprendre, yo so oleki na yo ale problème yango eye après. Mais misusu ntango tosami otambola na ndenge olulaka basa bato osalaka n'importe bon, omoni mokili ndenge ezala bakokosolo mpe makambo. Mais moi je crois que juge kaka oyo ya malamu hein? Eza kaka force créatrice emonaka tout. Nga so na se reproche na likambo ta to lobi mabe na ngai, mais soki nga moko conscience na nga na bokoko na ngai banayebiki nasali likambo te, rien. Obete soki lisolo après après sali ke ayambi yo. Ayambi ngai na bobabwa abina bisiko okende ngai bina okende parce que problème eyali faut to voyager na 22 heures tokende Yougoslavie, mais tokita na Italie, mais bato bakotika ngai bio oh, petit problème na ya aéroport wana neti mokonzi ti aéroport ya Luanda. Oh, nayebi monoko te soki naosali mpo nawumela na ngai kuna te. Mbala mo aéroport chef na moko azwi makambo mosusu bapasseport po akei kuna ye moko bazwa bamemanga mbala moko na nini oyo po apesaka conseil na bi avant bobima wana fo avion ekende. Bamema salle d'attente direct. Oh, mbala moko nga navandi boye basoda pembeni siko bato bakocomprendre te, oh mais oyo nani bo avion boa Italie na Rome, na Rome wana mpe komi boa obika ndenge ezalaka place ya kofaze mpe mobulu tozotofola babe yango kotofola soki olai libanda ya otofoli bua. Okoma na moni na malili. Eyaki malili ko omona mpe bato olali ma libanda soki na ntongo omona bato babeta forme bilamba kuna pampam forme oyo obetamako toyaki na défi kaka fi nasi Landry, Landry nasi ye mpe azolala kaka na miziki omona banani banani bata ya Vatican bapesa biso basupu, bapesa biso bamapa, bakwete wana so mpe miziki so tosisi kaka wana omona mamobu tobose kaka bo babwa forme po forme pampamba ti okende bonzi kosomba yango bilamba bien. Sikoyo tele totala yango kaka na termini wana tele batya tela monene wana oyo etali tele ti kuna eyaki na vie nango mosusu na Italie. Après naye olongo wana vie nango mobo ema bia bambila bazoluka yo azwanga bino mandeko mo ndenge ezali awa fosomba billet. Wana na ndeni kaka 82 ka fin déjà fozwa nini, fozwa nini, visa, ozwa billet, osomba billet mais okende neti okita na Basel. Mais yo okita na Basel te, fo okende mbala moko ti Mulhouse. Oyebwaka na Mulhouse? Te, nasomi billet Rome Mulhouse. Correspondance nasala ngo na Basel, Basel ya na Suisse. Oza comprendre? Sikoyo soko nakomi na Basel, train moko ezalaka na Basel wana po kende Genève ya 12 heures 1 minute, korata yango te. Soki orata yango sambo bakokango na mbila Suisse. Mais bobu na couchette kaka bambila bakota na pesi non mais yo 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 identité oyo eza yo ya mokolo ya papa na ngai, yo age mona papa na ngai. Oh mais c'est beaucoup compliqué, pourquoi mpo ngai nakokenda ngai na France babi. Ah ouais, c'est vrai. Ntango nakitaka na Basel wana mbala moko mbango neti film, neti na film nakima bango bwa nazwi train Genève. Genève mpe nayebi nango te, nakomaka bona moni dio moko kaka bona explique te. Na balabala. Na Cornavin na gare. Jonga zonga o oh, te me ngala ko me moto ba so bakangi moto ayetika mutu. Atala jo moko ya na babi bon tokende kosinele moko apa tovanda na foyer. Tokende kona ye mona mpe sikoyo vie na ngai moko boye vie Denis. Azwa ngai na mpe ah, Jean Pierre ozoyeba. Tovanda na boti amemi ngai kolakisa ngai mpe alaki na bwaki. Bon tana yo bwaka na mpe nayo découvrir mpe bato mpe oyo kuna oyo baki deja mpe bien neti ba Flori Nsala ba Bianco Leblanc ba Tokodi Kansai ba vieux na nga Jean Pierre Mpanda akufa nde bayebisanga ba sœur Adrienne ba Pierrot Tolowe ba nani oyo nani nani Pacha na rive Kono Zinako Demakulusu Demakulusu ah grand prêtre Bogar alata ye molai Zinako Demakulusu sikoyo ye aozala trop na vie na ngai Feli Bomengo. Ok. Omoni sikoyo mpana ya koyeba ma Zinako bien un bon gars hein? Bon à l'époque ayaki na Caro Caro nayebi te ah suka na mare babota mpe na Zinako de Makuluzi. Wasiko wasiko baza okoti sikoyo na stade baolakisa sikoyo Suisse. Suisse Suisse c'est un grand monde. Okuta bato sikoyo. Oh Suisse grand monde. Suisse sikoyo okuta bango ndenge bato nyonso soin bato soin. Bon na Italie yaki nano ndenge moko te. Mpo na Italie na otika omona te ntango na ye kuna omona noir neti na car. Mais na Genève ntango okoti omona makobo mabokaka bien ya propre. Na 82 déjà. Okoma bima na palais bima boye ba 83 na 84 omona de na palais moto wana aza déjà ntango okoti osentir make non mboko eza ndenge mosusu. Par contre en Italie ezalaki komona fo kosala ba tomate Commodore omona toke na Villa Literne je crois. Commodore, Commodore. Commodore. Bon, là c'est autre chose. Le monde évolue. Yango omoni ndenge kaka bato balobaka oh non nga na grand prêtre non. Sikoyo ntango okomaka Suisse, osala combien de temps na Suisse déjà? Ah, nga na Suisse nasala nabimi na Suisse na 90. Bana 90 neti 8 ans. Ouais. Nabimi na Suisse na 90. Na ye France. Sikoyo vie ya Suisse ezalaki ndenge nini? Oh, Vie ya Suisse ezalaki ndenge? Kitoko. Vie ya Suisse kitoko. Wana ndo ofanda na foyer? Ah, mais so okoti sika ofanda na foyer kaka. Foyer mais foyer eza te soki foyer ndenge nini? Non. Obenga foyer kaka po hein? Foyer mais t'as tout hein? Wana nyonso wana car na yo pe. Wana car tout nabosanaka te tolo atekelanga car tolo we hein? Na Genève. Tekelanga car na yo na babu nga moko na motu makasi na oyekola sikoyo na kati ya foyer wana. Wana ba grand prêtre pe ba pe ba grand prêtre ba vieux quoi ba Sam Sami Tangwa hein bazala pe wana. Donc moi le monde évolue. Mais moi je crois que ndenge biso olobaka que grand prêtre yali moto na moto a grand prêtre selon ye. Po omona moto mosusu alataka bilamba ebele aza grand prêtre ako se considérer aza grand prêtre par rapport na ye ndenge aza bilamba ebele. Mais moto mosusu ana na bilamba normal mais aza na mapango ebele na kini. Ye aza ko se considérer pe kaka grand prêtre par rapport ya mapango aza nango. Oza comprendre? Moto mosusu mpo mona ala ba momie ebele balandaka ye mpo na ye aza grand prêtre. Mais aza nde na forme te, aza mpe na ndako te. Mais nde ba momie balingaki mpo na beauté, ye azomonaka aza grand prêtre. Mais nga mpo na nga grand prêtre aka te. Grand prêtre aka moko, Nzambe ya mpungu kwa tolendo. Po tout est vanité. Soko oyebi ke tout est vanité, ba biloko mosusu ya mokili olingi okima yango. Sikoyo okenda koluka mwasi ya mondele nde na Suisse yango. Te, ayaki kitoko. Alaki kitoko. Ayaki mpe na batila malamu. Nalingi ete. Soki kuna ezalaka so okomi kaka fo olinga mwasi ya mondele. Te, po basa bato mingi mpe bayaki mingi te. Sikoyo oyo omonaka boye, olingi Ba biso mwasi ayebi yo nyonso bolingi kosopa na mona oyo. Nga mwasi moko namona naosala na aéroport. Fi yango na compatisse Ah, na Genève. Na Genève. Naosala na kota aéroport na coin train. Ouais. So nazo na tala Mercedes moko boye bien elekaka wana. Napesaka mbote fi yango pa napesaka mbote. Oh, chaque jour. Jour mosusu natelemisa ye, atelemi. Tosolola na bo ah, na français. Na bino mais tokokutana te tosolola. Abino te problème ya te. Soki olingi eh, lobi na oya. Tokutana. Ngai, oh, oyo kasi namona yo kaka boye mpo ani nayebi te na expliquer après. Lobi nango mpe naye mpe avant na jumbo navanda bona tala picha ngo pakiti. Mais namonaki suspect po akini etela bato ngo boye pembeni. Topose soki tosoli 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 na ndenge nini bien yo oza nani apesaka ekolo apesaka ngo nani isi na bre Tchad Tchad aki mwana ya président wana eh. Oui, tosoli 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 na ye soso alingaki ekota kuna mona bato mpe baye wana wana vana alinga mondele ya seki aza grand prêtre mare te bakokota na ndenge ya nini oyo mayu jour mosusu abengisaka mpe paa na bango nakoma epai na bango kuna bona tala e suka na pale tovandi tokosolola na buwa kala Suisse na Suisse kuna Genève avant na Carouge abimisi nga wana bafoto bafoto album natala boye na pala oja namoni papa ngo wana omoni ya niveau niveau nga moja malili ezonga ah mais oyo nani? Oh non, c'est mon père. Bato bakosanaka. C'est na vrai. Oui. Histoire vrai. Bato bakosanaka. Omoni ata ovandi na poto, ovandi na poto, bata ebele na poto. Mais baplace mosusu eza na poto, okei na poto kaka awa, okoti place yango, okomi complexe. Même verre ya pamba boye, babiloko moko eza na boye, yo ozocomprendre te okosala okosala ndenge nini. Obike ntango abana ba père na ye bamona kota cuma nakota cuma pechango mpe azobenga nga si onaki na bulu ndenge elakaki odrague ti mwana drague pechango mpe esili eza te makasi esili. Naloba nde te akomoya mpe akomoya mpe kosolola parce que nakotimela bi yanga na banda oremarquer soki okoti na kare na yo mona banini bakare mosusu elandi yo abengaka te oza très gentil. Afungoli yo. Afungoli nga te oza trop gentil omoni nde nayaka boye namoni bakongole banga bango bien mpo nde omona otelemisanga na boye mpe toya na oloba nanga mpe likambo mpe ya mabe te nga na kobala so nabali naa na fiancé na nga nakobengisa yo oya na mboka na biso akende mpe abala abengisa nga nga sikoyo sérieux nayobi kaka te obokende kaka ndenge wana. Likambo makila sangwema. Mokanda ya nino ya nini. Biloko ya nzoto eza te. Nkona Suisse papier wana okende yango ndenge nini? Mpona Suisse okozala te kwa sans papier te moza na permis wana te. Mais sikoyo banani okutaka mpena sikoyo neti mpena non bato babisa da motu déjà à l'époque? Ah, baki na bango ebele neti barive nkono wana boye. Bada kala. Ah, rive nkono, rive nkono ya grand prêtre yo kasi bagobe gobelisha baume na poto ti. Ya merci ko première dame. Gobe gobelisha ayebi wana oloba na JP Mandiango kisisikitia ozo comprendre ya te neti bato mosusu baye bo moto akoyana mpe leo na basusu wana mpe boye alobi yo ngai grand prêtre non oyo ngai nakoloba oyo ngai nayebi bagobelisha bagile lamporio baeme tana baflorine tsala baalpha mporio bapiero. Wana nyonso bana Suisse. Bana Suisse et puis omona bango bapose calme muna moto aza de na marke na ye ya ye moko. Ngai na bima Suisse na lela naolela na nemas pas Didier masa nanga Didier na nemas po mare ndenge ezalaka mare ake boîte de nuit natala ya bando olelanga nini. Azongi na ntongo aolela. Aolela o te namona jomo boye en tout cas excuse nga jongo nazwaki coup de foudre nini. Oh. Ah papi gani. Ke moi mobali moko boye akaki mobali yango. Bamosusu tolukaka mpe kaka na poto tokomona yango aoloba nanga maboye akobeta nga maboye te ndenge ezaka bonga nasali masolo na mais en tout cas suis désolé. Abiso asali masolo. Asali masolo ka le même jour. Excuse nga na ma désolé nga bi osali masolo. Oyo ndoki te oyo ale mbala moko lokola biso to batamfumu. Parce que là, moi, je pardonne pas. Pour moi, mon ça la Nga depuis Kisasa, hein, ti poto, na le man a débassé à la fois. Pour nga c'est impossible. Je peux pas le faire. Ouais. Pour au moins yo moko za sous liberté quoi. Au moins ozo sokolo tiki téléphone, téléphone sonne mono kimi mango. Ouais, ozo téléphone ebengi. Pour ça liberté. Mais tant que ozo bango te, oza liberté. Po tika mpe na ndako ata journée ombe ya pasi ovanda na ndako no journée ngai ngai bitaba yebi bitaba yebi ngai nakotika telefone wana boye na kiti na nga nayebisi bitabe faut répondre au téléphone soki moto abengi parce que je me reproche de rien loba ndenge nakoya mais ye mpe tellement aza ma bien élevé akozala te ozo comprendre so amoni mpe nasona mwana mwasi abiki eloko eya te na mwana mwasi wana po eya baprincipe. Si, si. Après naye olongwa na ye mpe na France, ovaya na France na 90. Donc moi moi après après bosilani na bino te, ntango asali bongo nga sikoyo nabi te, nakomoni neti sali te. Ok. Vrai momi, hein, sikoyo ezoleka nga na motu wana Salomo no c'est mais sikoyo sikoyo est ce que na Suisse po kotaka na milieu? Milieu ba Suisse ya neti ba Paris te. Suisse ya milieu, mutu na mutu na ndenge na ye. Mutu mosusu omona avanda avanda Suisse wana mpe omona avanda mpe 30, oyebi ye te, ala mwasa mondele na vine mosusu. Mais biso loka toyala komata mosusu oke na buffet de la gare wana, omona sikoyo bamasa baoya obe kotala masa na palais mpo muna moto ana palais na ye, ozo comprendre? Eya te ko neti awa oyelaka ono nasomba coupon. À l'époque kuna coupon ya mutu tu aya na coupon na ye, outa même na foyer oyo omona batie bajournaux boye, yo mo fozwa bende na otie na caisse, ozwi nini, journal. So babino 11 heures bisa na 11 heures, 11 heures bisa ye. Donc una rigueur mpena batemps moto mondele mpena. Mais nalobi na nini, na Bel Air wana na lac Lema pa jet d'eau wana ezalaka, soki ovandi boye omona soki ocommissariat na ngambo kuna, ah, ozosentir omoni bapoto to oreve na bakimi, omona ma mindele solo, basolo ma mindele, omona bango wana na mai wana, ozosentir make non na ma na poto. Suisse ya mboka. Soki okima pani, okima pani? Kasi sikoyo ntango nga mpe nakoki su te, nabi bon, nakosala nini? Fo nazwa à la veille, totikali moke tobalana, mais namoni mokanda kaka te, namoni kibokoko mpo nga na montandu 100. Eloko ya ndenge wana jamais nakosimba mosusu. Naye kozinga, naye kolinga camarade ya petite sœur nanga Claudine Matadi. Bon, akufa mpe, que son âme mpe repose en paix. Kala Suisse wana? Na Genève. Naye kozwa ye wana bo ntango ye apprendre yango, eyaki match moko Marseille ebeta na Benfica, nga nayaki na mifuneki ya Belva, phone ebeta, nga nazwa vata, atiaki, nabosana yango te, atiaki bi na loboko, nazwi telefone, nayebi place oyo nakolakisa yo, nazwi kar na ya na palin boye, oh non non non, obima mboka oyo okola ye mpe moto azwili nga boulot na Hewlett Packard pa baaméricain, société moko américaine. Nakende kuna bona tala mbala moko baaméricain baya na boye bambila ya Suisse: "Oh monsieur, to na lettre opesa." Nafungola boye: "48 heures okite Suisse." Bima mbango, okende. Mbango nakima, nabimi na esiko na Lemas. Okoti France? Nakoti France, nameki na vanda. Na Lemas bapembeni kuna esimba te? Simba te. Tenaki kaka grand monde. Raison mpe nayaki na avocate na nga ayi métis, toswane mpe bien, nayeba ye kala déjà ba 88. Kombo nani? Souria. Ok. A métis au fait. Père ne mundele, maman ne malienne. Nayebaki ye ayaki avocate na ngai, nayebaki ye bo c'est là où j'ai connu Vieux Rambo. Koffi Olomide? Ben oui. Vieux Rambo, nga nayebi Vieux Rambo na nasali Quartier Latin te. Lokola na obima sikoyo na copine mo bamundele batanga nde na Genève. Sikoyo avocat wana aza Souria, aza camarade ya copine ya Vieux. So naye kuna, omona tovanda, bake vi avandi wana, copine avandi wana, nga navandi ah so avandi wana, vi Rambo quartier latin nano asali yango te. Po omoni bavie wana aire moko, c'est des vieux bavie na basala ebele. Des fois te. Basala ebele. Omona mokili tozalaka kaka nini te. Na mokili faut reconnaître motu po vieux aire moko mpo akendeke ne boye, mais c'est un vieux wana. Vieux akobeta baconcert na ye, ye moko na baluciana, akobenga baluciana, akobenga banani, bafataki ale baye. Omona toketi Beau Rivage, omona vieux Rambo mpe bwake na hôtel mpe Beau Rivage, hôtel Beau Rivage. Vieux afuti chambre na ye, bachambre kuna ya cher. Mona mpe busu ya ona tokende tosola na vieux mpe boba bo oh pesi na mandi yango, nafutaki chambre te, se nafutaki. Vieux, ozo comprendre, futi mpe chambre faza atongo bachichi Tchernobyl. C'est la vie, la vie kosala. Prophète de la sape. Le prophète de la sape wana pire motu nanga. Ok, akenda. Azali yaka misi mpo alobaka neuf langue déjà, mais likolo oyo namoni akomi imam. Nga Paris. Nakomi Paris mpe wana bwa Paris obika ndenge ezalaka, mais nde sikoyo différence ekozala entre Paris na Suisse. Na Suisse te, mpo nga na noya nanga déjà mpe Paris. Parce que onomona différence nini ezalaki entre Paris na Suisse? Mwana mona ngo ma bien bien ezalaki te, mpo na bandeki koya so na ye, nazongi nanga Genève. Non, mais ntango oye mboka sika, neti nga so naki Allemagne, na santaka Allemagne, osenti mwa calme, osenti mpo olali mwa pongi banini. Te, Suisse eyali, omoni Suisse eya trop calme. Bagrand prêtre bana bango kuna, bon, grand prêtre selon nde tolobaka kaka, mais Paris nde trop speed. Oya Paris, ozoka quand même nyakos, ozoka quand même nyaka. Oh, vieux nyaka nga kuna kende concert moko boye awa na nini, na Cambronne wana, eza ba 80 87, hein? Ouais, 87. Namona vieux nyakos atelema na porte, ye moko azoganga kaka, ye mare Malo, ye mare Malo na fo ya 86, je crois. Aoganga nini? Aoganga ye moko: "Adjani Versas, Adjani Versas, Adjani Versas." Ya pembe yo bene wana nyaka. Wana bona oyeba vieux nyakos, nayaka de ya Paris ta, nayaka mpe avant na mpe baba vieux mpe naka na vieux badi, vieux pire motu nanga badi, vieux fula mpongo ata na oya na badi na bokulu ti nga Papa Wemba nayebi, nafanda na Papa Wemba boye, Papa Wemba nafanda na ye boye, ayeba peke wana JP Mandiango. Kisisikitia. Kisisikitia, que son âme repose en paix. C'est par rapport à baconcert kutanga ya kobeta na Suisse, mais wana na bacheche, mais kokutanaka ya crèche crèche, oza comprendre. Mais ntango nano ya ma France, navandi na badi, c'est là où vieux Bokula ayebi nga. Mais mwa bavie mpe eza kuna, mwa bavie moko babien bien eza kuna. Na Suisse. Oh, mais Suisse ya grand monde, Suisse ya poto, omoni tokanisaka poto, basuisse wana ezaka poto. Bapoto tomona na bafilm. Na film. Balivre bani. Suisse ya poto. Bon, nalobi te ke France ya poto te, France ya poto, olobaka ata mosusu pa biso tokendeke ata mosusu tokomona. Mpo napesa exemple moko oyo naremaka nga so na kosala, mpo nga nasalaka de partout. Ntango mosusu nasali na 16e arrondissement, ntango mosusu nasali na 18e, ntango mosusu nasali so nake na 16e, na nakomi na chantier te. Omoni bana ya mike ya mindele wana, soki akoleka, bamoni yo: "Monsieur, bonjour." Aleki: "Monsieur, bonjour." Aleki. Mais na 18e arrondissement, bapetsa na kutu koleka leka na yo, oleki, aleki. Omata soki okebeli baville moko boye, eya teke ba badélinquant, mais façon ya kovivre ya nini oyo omona bato wana na bato mosusu eya ndenge moko te. Moto akovivre na Suisse na moto akovivre na France eya ndenge moko te. Garçon moko toganga mpa moto alombi, auta Allemagne, ntango akota mona tala bato ebele mpa moto alombi, abe ololala olo apete baplomb: "C'est pas possible, c'est pas possible, c'est pas jali kozonga te." Asepeli. Amona ma donc suka na bana bazokota, donc donc mpo na ye amona makili soki azovivre mpa moto alombi. C'est pas possible. C'est pas possible. Ya moni bato ebele mpe na Paris mpo obela mpe motu yaka mpasi ya omonaka neti wana na kini kaka. Ozo comprendre? Sikoyo différence oyo balobaka ke ya série bino bokoma poto na lelo, est-ce que il y a une différence? Non, différence aya nango te. Biso nde eya neti makambo mosusu elekaka na glande pinéale ya biso bato. Omoni glande pinéale, glande pinéale eyali eloko oyo epesaka, eyebisaka biso tokanisa. En fait, ebimisaka liquide moko moke na cerveau, liquide Basala bato balota. Olota ndoto, olota. En fait, tout ezoleka na glande pinéale na wana. Moto aye lelo, mais attends, soki mokanisa biloko wana, otie okóma motema mabe sans koyeba. Moto aleki moto na poto aza te. Oza comprendre? Moto aleki moto na poto aza te. Moto aleki moto ezaka organisation na yo kaka, c'est tout. Moto mosusu amona yani lelo yo vai na poto, mona ozwi mokanda après 20 ans. Moto mosusu aye lelo, moyen leko mpe kaka mbala moko ezala te. Momona après un an ya pamba azwi mokanda. Sikoyo yo lokola ozwi mokanda après 20 ans, omonaka ye asali nini? Oyoki likunya te. Motu na motu ana ndenge na ye ya ndenge na ye. Oyo ngai nayebi na poto, jamais nakoseka moto ana mokanda te. C'est impossible. Moto ana mokanda te, ngai nakoseka ndeni? Pourquoi? Ngai amonaki na mokanda. Makambo. Ngai na mokanda te, nakozwa kutu bulu kutu teke nakozwa mokanda na motu nanga ezali nasaleli falansa na ngai na ndenge na ngai ya mayuya mpe kitoko na ovoyage na ngai. Mais nazwa, soki nazwi mokanda par rapport ya bana na nga. Papi Gen, na explique yo. Nga mama bana ngai ayali falansa française. Bu ndenge ezalaka kaka wana, nga makambo adoki kuna nabosana yango. Bu zemi, nakende mbango na ndenge ezalaka na mairie. Okebelela. Na déclare ba kitoko, nayebi kaka eloko na nga ezobima. Ozo comprendre? Masa na nga bena nkosi abelaka bandiango, c'est bon. Mais nalingaki mpona mokanda te, mais esalaki mbongo na oprie, na oprie. Jour mosusu nakende boulot boye, makambo oyo eleka boye, mwana betango mpe yaka te. Nakende boulot lundi, mama bana abi fo akende nini, akende échographie. Akende échographie na 12 heures, abenganga te. 13 heures natala bena nkosi abenga. Oh, masa akoregrete te. Femme na azoloba ke mamoto olobaki lobi esalami. Mwana akufi na libumu. Oza comprendre? Histoire vraie. Mwana akufi na libumu na bien. Bon, aza na passé ngai, apasse ngai na remonte kaka moral po emona kiti nalela na ndenge moko. Mpe mokanda ye. Nalela na mwana na doki, nayebi te soki ozo comprendre. Mpo ozwa mokanda te, réalité nakolela, suis sincère, nakolela bi ah donc nga nakozwa mokanda te. Koma mwana adaya sikoyo, mwana wana akufi. Nayebi so Papi Gene baloba fo basala curetage, fo 12 jours. Imagine toi, yango moni mama bana na ngai bo tokabona, je dois beaucoup de respect na ndenge ya mabe te. Oza comprendre? Na ndenge ya mabe te, mama bana na ngai fo napesa respect. Oza comprendre? Mwana akufi na libumu, me ovandi na mwasi boye, mais oyebi ke mwana wana akufa na ye déjà na libumu. Nabengi hôpital ya Pontoise, natomboka bi te 12 jours kaka, 12 jours basali mama bana curetage. Ngabi te, totika makambo kaka mpo moni osouffrir mingi. Mais mama bana ngai, bana ngai jipe fo nabotoloka bana. Omona mokili, fo ozala reconnaissant na mokili. Na mokili fo ozala reconnaissant, quel que soit les problèmes. Bon, nakoloba mpe makambo mosusu te, naloba boye non, ntanga mpe kombo na ye te. Oyebi mama bana nga bayebi yo mpe bayebi te, bayebi na bango kaka te. Mais c'est la vérité. Motu oyo akokufa, loba baexplice yo ntango oza kaka na poto awa. Oza comprendre? Oza na poto, okozwa no mokanda. Nabota mwana ngai liboso, nayebisi yo, nakei mwana mabotami na te, fo nasambela, nasambela, nakende mbangu bu nazwa petit boye na prière, na prière, na prière, na prière, na prière. Mama bana bien, nzela nano mwana miso efungama ti po. Mokanda ebima ndenge ezalaka. Tokende ti na Saint Christophe. Bo petit alala ti. Moto akanga foto abina okange foto boye te. Wana so posa mokanda kaka tala petit kaka fo bakange foto ti. Mais petit alala. Amoni kolamuka. Oh! Eleka. Déjà fa nakende mamo na priya mpe nakende bu chacun bakanga petit bu mare ndenge ezalaka ba démarche lifana asala mwana ebimi. Ozo comprendre? Nayaki na motema mabe mpa bato te mpona mokanda. Mpo eloko eleki mokanda ya te. Moto mosusu ane na mokanda te. Avivaka très bien ke yo moto ana mokanda. Yo oko imagine ke olingi mutu ba parents mwasi bakoloba est-ce que tout le monde balance ça na mokanda? Mais n'importe quoi. Ça c'est n'importe quoi. Mokanda eyaka nango. Mwasi na mobali bowana mokanda pete boboti mpe mokanda ekoya. Wana expérience nga nayebi na poto. Koseka mutu to aza na mokanda te. Mona moto ayebi makambo na mokanda, tomona makambo ya scène ebele mpo na mokanda. Eloko ya nga nayebi ke nakosala te, nazwa neti mokanda na ngai, napesa moto akenda mosala, là je peux pas. Mpo napesa yango na 90, moto akende bo asala yango ba chèque banini, nakota boloko, nga nakota un an nakota. Mama leki nanga exotique, bemaki tanti alela neti mwana moke. Mais na bolamu na nga napesaki moto mokanda, wana nakosala yango su te. Mpo mayele eyaka mbala moko. Nalobi te ke bato bapesa moto bato mikanda te, non. Pesa na, mais nga na okoka te. Mpo nabeta un an petit na boloko, nga makambo ya boloko nayebi yango te, mais na, mpo na mutu kaka ya mokili, petit na nga mpe napesi ye, abebisi nga mokanda, donc asala apusa ba compte soki wapi soki wapi. Bon, entre parenthèses, ya wana mwana vie air moko motu tout aza moto akoaide. Sikoyo, ntango oyaki awa na kati kaka na kati kaka revenir Paris, oza ba baptême mpe ozwi momi na yo moko parle vieux moko molingi surprise ezalaka ndeni? Te, nga makambo kutu ya basi wana bonaka na trop makambo ya basi te. Mpo nga nakoloba no banda na kini ti awa, je crois pas que na bima na, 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 na 62 ans, je crois pas que na bima na 12 basi. Non. Mais nayebi ki bitabe, je me suis trouvé na ye. Tosolola. Eh. Tu peux m'en dire, il faut la 12 basi te. Te. Peut-être bitaba kozala 12e. Et puis ya Boupia. Si. Pour la comprendre que bon vandi boye. Vanda wana boye, bo na vie moko. Viens mpe moto apresente ngai ye masa na bango boye. Tovandi tokosola. Ntango amoni bitaba akomi paniqué. Parce qu'on a comprendre akomi paniqué. Ozo comprendre? Nakuta na bakana ebele déjà. Via bano beta masolo ke non nga na sauter échafaudage ngai boye nga na sala boye na la nini mandiango prochainement tokende Champs-Élysées nga oh boye Champs-Élysées ngo mema nga moko te po moni kaka femme na nga. Mais ayebete te wana femme na yo ayebete te. Ayebaki ayeba te ndeni po tovandi mesa moko. Tovandi mesa moko. Allez, nga pe sikoyo lokola na spiritu na bimi libanda. Na ofime. Natala ye moto yango sikoyo akoti bitabe. Oh non, mane eza boye. Na pesa pesa na phone na yo, na ba traité moto osala biso mbali. Mais na yebisi te nga numéro na ngai, nazalaka nango vraiment na motu te. Hein? JP kisisikitia apeso phone na nga. Ote kopesa ye te. Tala niveau. Koyebisa ye te. Mais nga nazongi mpe kaka alibi taba ya ayebisi nga kaka après batembelami oh JP pesa vieux na yo numéro nga ah vieux. Yo komo senga mwasi ya numéro nga na libanda. Ote na bon vieux zwa numéro. Ote petit nga bi vieux zwa numéro pour pesa kanda. Nazwi numéro na PC mais numéro na nga. Obikele ka 3 semaines abenga. Ben oui. Histoire vraie. Tala ni ba so congolais. Bon, na mona déjà belé, je me souviens Fève Malala. Fève Malala. Abenga nga, abina nga, ah mandia onde nini? Boza abenga bite toi na mère. Ah ya na mona mère. Tokota mpe bongo na Feve Malala na ambassade na Max Dormont, restaurant moko eza wana. Tokota, namoni petit Guy Laroche, Feve Malala, Pa Foye Mputu. Eh, na maître mo boye, maître ngo apake avant na kati. Nga nakoti so, maître ataka monika bitabe, ah, anotala me, ah, bapeti na force bayebi mérite, ah, ayebi bitabe. Atala ma mère boye, boba na seti likolo. Allez, maître wana, motema na ye obebi. Mpo ezoleka mpe oleka na glande pinéale na yo. Mwasi ya mutu balingaki te. C'est ça. Okolinga mwasi ya moninga te. Oyebi ko oza kose maudire yo moko sans que tu le Sans le saches. savoir, ouais. Il y a des principes. Nga soki na comprendre déjà ke, ah, oyo a esprit faible, ndenge amoni mare yanga na panzani. Sikoyo ye kopanza yango eyaki ya mabe. Nga nayebisi Faible Malala: a Faible, ndenge nini yo a garçon yango oyebi ke yo esprit nanga yosimba te na nga? So olobi nga na kozwa sikoyo na kobenga no nga na maître ageda. Sikoyo azoyebisa yo. Boye devant Faible Malala na petit nanga Gila Roche, santé ne ebonga, petit nanga ye, on est ensemble. Mais obima mpe pose namonaki yango, obima Gila Roche. Oh, pire petit, il y a des gens qui prient pour toi. Je crois que je fais partie na bato bakosambela mpo na yo, petit frère. Courage. Gila Roche azalaki wana. Mbala moko maître yango, oh, omoni ndenge ozala, soki osakani ngai na kobeta o sikoyo. Ngabi: ah, mais non, mais ata monsieur, tika ngai soki toswana Gila na bafeve Malala, yo koloba eloko moko te, okoloba na bote mpona kobwako libanda. Ngabi: ah, oboyanga libanda, monsieur, devant mwasi na ngai mozoloba boye, je m'en fous. Papa, natali, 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 nabini. Bon, ngai nabimi libanda, landanga libanda, obetanga kaka. Soki obeti nga, ozwi mwasi nango, okende na miso ya Feve Malala na Gila Rouge. Nabima libanda. Parce que maître azokanisa lokola bapake ya vimba, akasi ke bapake wana, c'est ça la force. Non, force ya état d'esprit. Bitumba ya na makambo ebele na koloba no, nani, Papi Gen, bitumba nomonaka na eza na makambo ebele. Nabima libanda sikoyo, na biloba nga natumbola ye. So nga natumboli ye te, aya abetanga jo, alinga telema boye, bakanga ye, babitika. Olakisi siki tir. Ayebisi tika oyo nani yango, batanga nkombo avie kaka mama oye moko. Azongi normal. Azongi normal. Nakoti su na bino, oh, mais maître eyaka sikoyo, azo comprendre te ngai na akwede ti sikoyo ya bapake na obenge na biyaka. Siko bule nakomaki nango, so asalaki erreur. Alors là, ngai na provoka bato te. Ndenge omonanga boye, ngai na provoka bato te. Bamasa nanga bayebi nga, omwana disa na bapeti nanga, bomona longwa, ata petit na baforce bayebi, tokodise na biso mpe bobububu, mais bayebi ke maniango kosimbe na nzoto te. Nga koyela nga baje te ke oyo obetanga likofi, koyela nga je wana te, komeka kutu te ata moke. Komeka donc na evita bapire. Nga bayebi ke tokoswana mandiango, mais nakozasarde te naye nabete likofi boye, parce que obeti nga na réplique te. Parce que réplique wana, faut supporter yango. Je me vante pas, ozo comprendre. Bref, maître ta babeti le histoire, nazwa bitabe na bitabe, tobima, tobimi, toke. Après 3 jours na ye wana, nasenga femme wana mokolo place, excuse, natala maître ngo mpe azalaki wana. O te maître, excuse nga, nayebi te ke yo maître. Nga bi te ki maître ekomama awa te. Nga nati ceinture wana 79, maître ya maîtrise. Koma oyaka boye, nga na mwasi na nga oye sikoyo, olingaki nini? Asombaka formule wana, kimi ekota. Voilà, je crois que ezalaki lisolo ya bana poto oyo ya Suisse. Mais nanga Patrick Molaba, nakanisi nabosani ye te. Sikoyo, avant tosilisa vite fait, parce que eza émission moko nabiki na koyambo, surtout obeta masolo. Yo obeta mpe mambo ya spiritualité trop. Beta biso na sikoyo croix oyo mpona mona yango mpe mwa mingi mpo nayebaka te oyo olati. Nakosimba? Okosimba. Nasimba bongo. Ah, bon nakwei. Voilà. Omoni croix oyo oyo babenga yango croix de vie. Ankh. Eza na hiéroglyphe. Omoni zéro oyo. Na hiéroglyphe eyali mwasi. Omoni trait oyo elakisi vie. Omoni signe oyo ase oyo elakisi mobali. Na hiéroglyphe mwasi na mobali bakosala vie, bakobota bana oyo babengi la vie éternelle. C'est l'éternité. Yango babengi la croix de vie. Mais il y a des gens qui portent au moins alati croix, hein? Ya boye, ya boye, batie na Jésus likolo, hein? Bon, bato bon. Ya choix na bango, hein? Mais babenga ngo ya croix de mort en fait. Po trait wa likolo na hiéroglyphe elakisi mobali. Oyo trait ya boye. Oyo ezalaka na croix batia, hein? Jésus. Oyo eza vie. Trait oyo ase mosusu eza mobali. Mobali na mobali bakobota te. Eza impossible. Différence eyali oyo, oyo eza mwasi. Oyo mobali, oyo na hiéroglyphe elakisi vie. Mwasi na mobali bakosala vie, la vie éternelle, l'éternité. Éternité eza te ko ne mutu akomata soki ndenge te. Éternité ezali yo boti bana na yo, bana na baboti bana, ata okufi na yo, bana na baboti, allez, âme na yo babengi l'âme, c'est le sang. Ezo continuer, c'est ça l'éternité. Ba, toka na ba pasteur ba ya awa te. Oui, oui, bon, bazui contre-temps. Bazui contre-temps. Ba pasteur te, Na nayebi ba bokima te, pasteur, eh. bokima te, bokimaka te. Eh, na Soki na si ba débat, pasteur ba kimi. Ba, yango Tosolana moto na change na biso masolo. Tosolana na bango briefing moko moke, ba pasteur, omoni ya pasi makambo wana. Tosakanaka na makambo ya bonzambe te, Papi Gen. Moi, ça me fait trop mal. Yo ozomona mpo na yebisi pasteur wana, pasteur akangi na téléphone, nabita la pasta. Eh, eh, c'est pas l'homme, eh, Dieu qui a créé l'homme à son image à lui. Hein? C'est l'homme qui a inventé Dieu à son image à lui. Pasteur a ganga. Mpo na ye dit, hein? Soit alobi Dieu, D I E U. Eza kombo bato moto bapesi yango. Eza obligé te nga nabenga kaka ye Dieu. Mais moi je crois, hein, Papi Gen, il y a une force créatrice qui n'a pas de nom. Une force créatrice. Force wana mutu mutu apesi ye kombo Dieu. Vous comprenez? Force wana alakisa ba manifestation nango. Il y a cette, il y a force wana créatrice. Ba manifestation nango yango mona ba mai. Vous comprenez? Omona ba nzete, omona mopepe, c'est ça la force, ba manifestation ya force créatrice. Nazo obligé te na benge Dieu. Na obligé na benge nzamba, nzamba mpungu te. Ya na moni lelo na ba église somo panza na tomo potana. Soki moto asambela na témoin de Jéhovah, amoni moto catholique asambela nzamba malamu te. Moto asambela na mpeva longo, alingi moto alafa asambela na église na bango. Toza na au fait mundele atia biso na merde moko totale. Merde totale. Soki oyebi kosala différence te, Papi Gen, entre la religion et la spiritualité, donc ça sert à rien. De toute façon, na bokoko pour na osambela, faut sala yo moko na chambre. Yo moko. Osambela nzambe ya mpongo kwa tulendo. Ozo obligé te osala spectacle. Pour na église omona ba kina église na boye. Oh, eza spectacle. Mwana ngai fa ya poto. Mais est-ce que moto avandi pembeni na yo, oyebi état d'âme na ye? Oyoka makambo nozoloba. Ah, oyoka makambo ozoloba. Soki aza moto ya mabe, asali yo canaille tout de suite. Po yo ozobimisa yango devant lui. Or, na mautocratie, dernier niveau spiritualité ya ba peuple bantou, tu peux pas prier devant tout le monde. Non. Rentre chez toi, dans ta chambre. Ozosambela na nzambe ya mpungu kwa tulendu. Personne aza wana. Oyo omonaka bato oyo otanga na ba Bible wana, oyo nakoteya kuna, wana ezali bato oyo bazali komilakisa. Ok. Je crois tosisi na biso, tosisa. Tosisa, tosisi na biso. Euh, tianga singa moko. Tianga ata moko na data. Eh, ah, papi kende yo moto ya problème. Oh, kabela nga te. Oh, oh problématique. Te nga pesa oyo pesa oyo. Te, oyo eza bokoko. Te oyo ya mwindu pesa oyo. Te. Oyo te. Papi kende, nga ata mfumu. Ah bon, ta mfumu. Wala ni na sima mando na mansiema azali na nkama lakasa. Nani? Nkama lakasa. Mm. Eh, elle est président de la République, mm. eh, premier ministre, eh, ministre de la Défense, ministre intérieur. Mm. Vous comprenez Quatre personnes. Voilà, lui c'est JP Mandiangu Kisisi Kiti ya tokomi na suka mpona lelo napesi mbote epai ya Aziko Force toujours toujours Fumwetu pourquoi pas napesa mbote encore epai ya sere na biso boutique chez Bemaki na Torini wana eh, kuna ya tout ya tout dedans ya tout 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 pesa mbote tosisa biso JP bon nga napesa mbote na Karine Lubeka napesa mbote na Pilipili Mandela Mandela Pilipili napesa mbote na petit nanga force petit nanga force j'ai confiance Euh, napesa mbote na jean paul euh, ngambe onema chef d'état major wana base mm. obligé fo napesa mbote mm. euh, napesa mbote na petit na nga patrick napesa mbote patrick molaba mm. na trésor molaba petit trésor petit na nga moko ya boga nakopesa mbote na sabina wanani nakopesa mbote na salom nakopesa mbote na grand maître fai esala Le diable. Eh, le diable mutu te maître mm. Kore na bosani te Shaka Zulu maître Kore na oh, maître Ntingi na pesi mbote bele. Maître euh, euh, Mungala Mungala Pichu euh, Mungala. Na pesi na pesi mbote na na na, na dada na pesi mbote mwasi ya ya masa na Jean Marie euh, Kalibro. Mm. Na pesi mbote na Zinga Kemba Pilipili Mandela sans oublier Claude Vidi. wana pire petit le mystique de la sape na sayo adrisa moto maître on est ensemble ya dit voilà c'est par ce monde totie point final na émission oyo restez connecté sur tolobela vie nayebi ke yo moto ozotia nga nazo répondre Barigori malenga alula na ye kolata Cyril Ekina alula na ye Moskino bobisa bango kwa Lumbe le sénateur Paulo Kidilu JC de Molokai Mika Montero Léopard de la Sapa RDC France champion du monde c'était équipe de France hier à topanzaka tout Yo Marcelisio Yaka Cyril Kina Mfumu Kimbangu, Patrick Meka, il était comment Chinois de Kin, Chinois de Paris. Parigori Femalenga, Trésor Ngando, Papa Yoyo. Sans oublier Chavali, Patrick Mambuku. Mpe toza mpe na Roger Mulumba, mais ye aza na mwa kote, aosala mwa masolo bali. Kozela na style oyo bino bolingaka ya Molokai 100%. Lokole ye mei quoi as de la coronta donc euh, aosalaka continuité ya masolo ya papa wemba na bapetit na ye nde alaka kaka na bamasta na ye oleka wapi yo oleka wapi oleka wapi soki ate oleka wapi mo alobi C'est bien moi, Barigo Rife Malek, élève du maître As de la chorale, si alobi tout. Équipe ekufaka te. Équipe ekufaka te. Ye moko sino muku As de la chorale, élève du maître, si alobi tout quoi. Masolo ekangami quoi. Ocha ba prêtre à Paris quoi. Ici c'est Paris. On ne parie jamais dans Paris dit. Kunga c'est vidé ma. Barigo Rife Malek. Yo. Yaka. Yaka. Lakisa. Lakisa. Yo. Yo. Yaka. Yaka. Lakisa. Lakisa. Allez, vous allez, vous allez, vous allez, vous allez. Papa forme. Léo Mondele, Claude Mondele na Japon. Kechi Lolwa. Le boss de boss, Claude Vekiala. Itela, Ansi Gigolo. Japonais Okito. Bombe Bobasora. Garçon Parigo, babi Japon toujours ye. Au moins Mambuku. Il fait malin quoi. Paris, Bana Léopard de la Salle. Ça veut dire que l'équipe de France est en danger. Donc comprendre élève Bana ngo. Toujours là, on va fort. Toujours. Babi toujours pièce il faut ezalaka toujours pièce okozanga te mpo yanga ya mamba Paris. Didier Mbwemba, Guillaume Maïno, le mannequin de Paris, Claude Moussaï et Nangani na Moussaïrete, Gino Kamukote, le monde à part, na Bundes, Ousmane Luvunga, Ilifoli Kikufi, Lika Sangwa, Simon Gomes Bamba, Odrino Muzumbo, Chancelvi Malenga, Isa Isabelle, Elengi ya libele ya mama abotanga eleki baresete nyonso ya bacordon bleu nga nalia ata mafuta tomati ezalaki te kasi yango elekaki mosuni na elengi banda yokenda apeti esilanga nakoma kolia kaka mpo nasepelisa monoko e Ma Monique, nga mwana nozinako nazolela yo paix à ton âme mama. Mateya ya mama ezanga bilete to minerval kasi eleki baleso bametre baprofeser bapesanga mama soki ozalaki kaka na bomoi mbele nasengi batia yo ministre edikatio mbele bapake baprison nyonso bakanga mbele kutu mutu mabe azali te. Bapeti ya papa Wemba le vieux Mayas.